peuple alingi bakonzi te ba réforme ma peuple bazo kokende kotonga bakonzi kotuka na président de la république mais population ezotonga président c'est une erreur grave c'est vrai ouais mais na yebisiyo eza manque d'amour eza démocratie te wana ya démocratie oh démocratie ezali ntango omoni mabe kende droit lobana dénoncer yango mais eza ya kotonga to kofinga te ntango bandi kofinga wana eza démocratie te wana ekomi impolitesse donc bozoso impolitesse bosangisa ngo na démocratie peuple non population comme bazofinga ozofinga mokonzi ya mboka bible ezokoloba bokonzi nyonso ewutaka epai ya nani ya nzambe soki nzambe alingi moto wana aza bokonzi te nzambe autiki na bokonzi te mais soki omoni moto azwi bokonzi nzambe muta permettre moto wana asala nini azwa bokonzi na bakonzi bango mo efu bayeba eloko oyo ke bokonzi wana bazwa yango na makasi na bango te bayeba eloko wana eza na baalliance na bango te ezali nzambe nde moto apesaka eloko wana c'est pourquoi faut bayeba eloko wana alors biso population ntango moto azwi bokonzi tosala bible ezokoloba na biso na Romain 13 koyeba kotosa bakonzi ya mboka na mibeko ya mboka tosa bakonzi na yo mpona kotonga mboka fo eloko wana ezala totosa bakonzi na biso bolingo nde moto ekosalaka totosa donc bolingo nde eza na base ya nyonso nauti biso ke bolingo eza kocouvrir bafaute nyonso yango moni basynthétiser les 10 commandements na 2 commandements bolingo envers Dieu na bolingo envers prochain alors aussi sous bakonzi na biso moko ya mboka bango moko balingi peuple te bato voter la loi réforme la justice balinga peuple te ndeni po ba sécuriser peuple nazobisa yo elo nazolobo eza vrai bato somo ba kuwa ba 3 mois de futa mai na courant te balingi peuple te confinement bakangi biso ba protéger contre malade balingi peuple te 3 mois to futa mai na courant te ba bito mata wewa mutu moko to mata sous taxi te balingi peuple te est-ce que vous avez baké bakangi zandu balingi peuple qui malem est-ce que vous avez baké tango au lobby ba futa courant na mai te précaution ni bazui pour na ba agent ya régie des eaux na ya SNEL tu comprends précaution ni bazui est-ce que côté na bataille yango tango ba lobby to matawewa mutu moko précaution ni bazui pour na ba wewa baza isa commerce bazo sala na ba chauffeur na ba patron na ba ozomona place bolingo fe kende bolingo sukaka ateke kofuta courant na mai te pendant 2 mois pendant 3 mois o ba loyer ba bailler ba déranger mais ba bailler baza au déranger baza na kati ko déloger ba na banda actuellement tu comprends donc biloko wana nyonso mon frère ba konzi nazolo ba bien que na banda ko ba ke peuple lingi ba konzi te et puis faut que bango que bible zolo ba honore ton père et ta mère afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. On dit pas ça tata non? Mais président de la République Azat Tata, il y a population. Ah, donc Félix Azat Tata, Azat Tata sur le plan national. Ça veut dire, oui, Nengozo Mona Congo et Tando Congo, ma belle à Congo, Zamba Pessiango, Pessi Bokonziwana. Yenda na pouvoir les polo ya Etando ya Congo, na minute. Tous en a 3 catégories à parents. Tous en a parents biologiques, tous en a père spirituel, tous en a garant de la nation. Donc il faut que vous ayez tant que vous manquez respect, le président de la République, aux alliés, aux miloka, ma belle vous botte le moment. Ceux qui t'aiment pas, tu vas faire expérience wana. Batinyo so ba finga ba konjamboka, bata la vie na ba monde ngezoke. Tu comprends? À cause de aboyi, mais au sein na ngwe no côté et kende da musu ba woyiba. Peut tantôt ko zoate, ma belle vous botte le moment. Pour ma belle za na mato e yo kaka. Mabele oyo ndenge eza na eyebi nzambe asi ayebisa mabele ke na époque tsongolo pakala moto oyo na tie mokonzi neti toza na époque ya Félix ya son excellence Antoine Félix ça veut dire nzambe asi ayebisa mabele eyebi ke président ya Congo eza Félix soki yo na coin na yo nani Ecclésiaste 10-19 elobi yango on ne maudit pas un roi même dans ta chambre à coucher comme ekate pour place oza mabele kaka koyoka yo pe mabele ne mte komodire yo tu comprends oui et ça na ba malédiction mususu population azozwa sans le savoir likola ko finga ba konjamboka nazongi na ba konjamboka pe il faut ba linga peuple et zo mona meke ba lingi peuple te parce que bazo lukate ndenge nini bakoki kosunga peuple o pour que peuple ba se retrouver bazo lukelo ko wana te ba détournement et ça manque amour ba lingi peuple te na ba détournement wana tozo mona to moni courant na biso moko wa pamba biso moko wa courant likala okende pamba mais courant na biso tango ezali okende na epese basi ba
contrat ekatana na Brazzaville partout na ba côté nyonso ekenda mais kende kuna omona courant ndenge impeccable mais uti ayo epa na biso mpona nini yesu azoloba liboso bana Israel batondo congolais nanu kolo courant wana aojure na yango te mais bapaya nde baokende osepela nango mon frère apres kosalaki bolingo eza te bakozwa biso fu batala eloko oyo fu batala likambo malamu fu baluka kimia congolais asepela baluka armée na biso la police na biso esepela ezala stable bazala na vie ya malamu mais bato bazangi manka moza bino basacerdoce parce que boteyi biso nini servitude bokabona na famille na bino eza manque d'amour boteyi moto servitude mama kosalisa papa na yo te papa kosalisa mama kosalisa bandeko no te eza manque d'amour servitude boteyi biso na baeglise na bino église de réveil papa nazokende wana nazali koloba na population mpe nalobi na bakonzi na biso nasisa na point bakonzi na point bakonzi bango na bango bakonzi nano bango na bango bolingo eza te soki déjà bakonzi oyo baza na se ya pesi non bolingo eza te papa bato bazowela pouvoir course au pouvoir bolingo eza te soki bolingo eza te kende non na biso bolingo eza te wana eza apparence bolingo ekutana na kati ya motema bolingo ekutana na motema kende kokutana na bango particulièrement oyo bandenge bazoba tu comprends bana bolingo te soki otala bakonzi bango moko oyo baza na se ya président balingi président te mpo soki balingi président bakoluka kosala bolamu basepelisa peuple mpo peuple asepela abeta maboko mpona mokonzi ya mboka mais soki bango bazodetourne bango bazokokanga basalaire ya bato wana balingi président te baosunga ye te mpo président ozala na makoki ya kotambola partout te na sisi wana nake na sacerdoce oyo yo moko outi koloba awa bolingo eza te na sacerdoce na bapaster soki omoni paster azobima na ser l'église to na mwasi ya bato yebisanga esika alingi mwasi wana yango nalobaka soki omoni mosala ya nzambe azokoya kolinga yo mwana mwasi azoloba no je t'aime loba ne tu ne m'aimes pas yebisa ye ke ozoloba nanga donc paster soki paster azokende kotia mwana mwasi litoi aloba ne nayina yo yango naomemona implicité mais koloba ne teke je t'aime parce que ntango ozomema mwana mwasi to mwasi ya bato na ekobo olingi ye te bible epekisi ekobo yo moko motangi bible mais ozokende kolula mwasi ya bato mpo obima na ye okosi ye na baverse ya baélysée obimi mpe na ye wana oyina ye ozomema ye nde na perdiction ozomema ye na enfer olingi ye te voilà ne carrément babiloko oyo ya baservitude par rapport ya temps na biso nakanti nakoka kosembola yango nyonso te mais na émission mosusu nakoka kosembola yango mpona vraiment na posa nalobela nano mabe ezosalema na kati ya sacerdoce comprend babiloko ya baservitude wana oui ezali esprit ya servitude ezali oui mais faut koyeba ndenge nini akolakisa esprit ya servitude po bible ezoloba moto akanisaka libota na ye te alakama mabe tu comprends moto azokanisa libota na ye te alakama mabe il faut skonde koyeba kolakisa esprit ya servitude ezali ça veut dire yo otikali na yo kaka osalelaka kaka famille mwasi no na bana bazangi ata ya kolata na ya kolia yo kaka famille tu comprends wana ekomi mabe mais ntango ozokomona mwa moke banana na ndako na yo na mwasi no na bana epuis oyebaka ataka mwa moke kotala mpe famille ozokomprendre esprit wana ezali mais nakosembola yango na mbala ezoya sacerdoce eza na bolingo te mpo biso na biso nano bapaster ya Congo tolinganaka te tolingana moto abimisi ligoro oyo eza lokuta moto mosekete abimisi oyo likuta moto meme abimi lokuta mais mpo wani bondima na bagrâce te moto bana nzambe azoutilize bamagoro oyo ezobima toomona bangolo ezobima batongi ezobima boboyango bwani boyapoti ngai naboyaka grâce ya moto te ngai nakoyebi biso verité naboyaka grâce ya moto te ngai so namoni moto na grâce na ngolo kutu nzambe asalanga so natali kaka moto aosala baservice na ye soki eza bonzambe nayebaka nayebi ye oyo mpenza ya bonzambe soki eza bonzambe te nayebaka mpe me navandi nango nakokende koatake ye te na osala eloko te nzambe kaka oyo tozosalela biso nyonso nde mosambisi ngai na juge na mokili oyo
Tu comprends? Mais na kati na biso ba pasteur tolingana te. Tozo posa na kenzambe a diversifier ba don na kati na biso. Poto se compléter. Poto se compléter. Mais le lot comme on a pasteur azo s'accaparer na ba fidèle na église na ye, faire bisa bango bokota ke église mususu. Yo quand tu pasteur wana, azana ba grâce nyos. Yenda sisa ba grâce nyos. Non. Et ça, nous avons puissance sa parole. Mais ça, nous avons apprécié dans la guerre. Yo te yikuna. Mais nous avons pas dit qu'il y a passage, il y a des mususu. Tu comprends? Complémentarité. Oui, il y a un moment pour inviter Basali Anzambe, Bengana Kanakata l'église, pour nous côté à Bassan Malam. Et c'est important. Nous avons 5 ministères. Et peuple Anzambe, l'église a besoin de ces 5 ministères. Il faut 5 ministères nyonso et vrai et opérer dans le temple pour que le peuple aza bon. Vous avez des poisons zali, vous avez des poisons zali. On a vu que vous avez des sacerdoce, vous avez des poisons bannis dans sacerdoce. Et bannis dans l'église. Oh, dans la chair. Je te dis dans l'église, le pasteur béné les loups va couper dans la poison. Le pasteur tant que mon pasteur mon poison mata, baluki ligne les boules, n'engeni ba utindele partout. Pour empoisonner, Jésus ça mais belle mon frère. Il y a un moment naïf ça va ninga na ba pasteur yo tango ça na bonzambe. Vous allez influer pour la kota la kamis no nyoso kana mbongo te. Et ça na ba tout so mona ba maman mo wa minene ba ya ba type ba yeli en église, nous soyez oh pasteur na la gâté, nga passer na libu. Nous allons na passer à émission. À une émission. Nga passer à libu mo été lo etambola nga na libu. Pasteur oye aller se sacrifier au bon de l'eau. Il y a un monde dans le baka. Inspiration de la prophétie. Il y a nécessaire l'église. Tu vas négliger la prophétie. Bakeba. Il y a vraiment nécessaire. Moutaouya n'a pas su, on n'a pas su. Au Sambélier, 4 jours pas. Et pasteur, il y a un témoignage. Pasteur, on a un vraiment passionné, on a tamboli, na biga kate. Tant que yo a bongo yo qui, ma chère de Poulingaï, Benzangaï. Nous avons moutaoué, monsieur. Tant qu'on sait, na action de grâce, vous avez $50 000 action de grâce. Parce que tu as libre 6 mois dans 1000 balles, mais moi 50 000 pendant quitte. Et ce qui est passé après. Tu comprends? Tant aussi maman wana, aya na église. Ada na mission na un mois après, papa banana bana ko yakana ndako na ko matin, na invité vraiment, oye pana. Njoka kuna na ndako déjà moi mbesi ebongisa. Okendo kuna carrière ici. Monsieur Sezo si ça va carrière, monsieur ça poisson. Aux gens qui boivent papa 2 jours, 3 jours après complication. Ok, pena bopito na biso wa batesta ba poison ça va rater. Ba na Orlando estomac. Oh malaria, oh nini. Tant ba ya otio mai ke malaria, mai wana keti na ba cellule ya 4 et bomignos mona muta kufi. Ba morse vite tout ça les ba bon trop. Tu comprends? Tant que ça les Nzambe, nous devons être souples et il faut tous à la prison biso ba ça les Nzambe. Donc bolingo ezate ko bomana na kati ya sacerdoce. Bolingo ezate ba pasteur bazotonga na bango na bango. Ba pasteur bazowela miso. Ba kabeli bango mongo pona okabola ba bitumba. Ba weli lokola bandi. Mais pasteur musu bandimi na bango Denis les sandimi na banda olia bino tu bolia na bino. Ye bina biso to non olia na biso. Andimi na banda olia. Ils ont fait passer à reconnaître que banda olia. Oui, andimi mais d'ailleurs olia. Ça là déjà ma bien quand on dit en retard. Tu comprends? Ah ça là déjà ma bien. Ozoyeba, ya on obi yeba kaliboso ba bomi mboka Congo, ya ba sale. Autant bossa biloko bongo liboso ya mokonzi ya mboka. Nga na kondona ba président na ngai te. Po na nga pesa na mona nzamba pesa biso ba président ya bien. Tozui ata oya uchuko kende. Si ozo mona musala nzamba obenga président de la Bible azo benga ba sala nzamba. Azo pesa bango confiance. Non, aza vraiment aza mwana nzambe. Ava mwana nzambe. Mais tango bengi ba sala nzambe ba ye ayebisi ba asima par exemple yeno boyo kana na ningi na tia na sala ministère moko ya religion. Bopona entre bino nani tokokotia aboyi na ye kopona parce que ye makamba molimo ayebi na yete bino kuna boke bobandi kopota na bopotani président vandi kazotala bino amutama yele bo basala nzambe donc basi solution te boke ipe bozi compromis yesa polingo eza wa nini ezozanga na ndenge tovandi awa yesu ayaki alobino na place banyoso bakufa ngana saa nini nakufa nini ekozanga tovandi boyebo baoluka ministre place wana bon totindi okuna biso to ana sima na yo nini ezanga
total appel ma capacité na ba niveau d'études des autres comptes la théorie de Mambolo to comme ils vont presque na soukana apôtre Joseph Thibou Mambolo je m'excuse Mambolo ils belé mettez bezamunga mais to ka bonne émission pour to ba apôtre Joseph Thibou azana ba grâce ni azana mu église nezawapi bato balinga bengi ba osala ndenge nini c'est très important parce qu'il y a le beli bolingo le beli amour est-ce que moi azana bolingo ba grâce ni nzamba pesa ye na kata ministère na ye maladi nini abikisaka ba œuvre nini asalaka na musala nzambe na mukuse penda lo bayango ata la caméra parce que monde na tezolanda ye apesa musala na c'est très important apôtre na mukuse apôtre Joseph Thibou azana la grâce ni ozala nzamba bengo na mission ni ba mission ni osalaka ba œuvre nini ba témoigner ezali bato maboma wana bayaka mpenza maboma babikaka bato badiabete bato bakufa na poto bato babengi obiksi coronavirus ezala bahistoire vrai apôtre Joseph Thibou aza nini bato balanda ebele baza na baproblème siko bazosala. Merci beaucoup bandeko bozolanda nga nzamba lola apambola bino apôtre Joseph Thibou nazali représentant légal ya communauté Union pour Christ siège na ngai ezali awa na Kinshasa na commune na Ngaliema nazali na arrêt Gulf avenue sport numéro 1 les bisca bureau nanga ezali mais ba extension ezali un peu partout nzamba bengi ngai beaucoup plus na délivrance nazali na branche ya délivrance nde place nzamba aza koutilize nga makasi na bokono nyonso maladie ya molimo maladie ya ba maladie physique ba problème nyonso oyo yo kozala nango ezala ba problème makambo marchaka te na vie na yo nzamba apesi nga ngolu wana nde mosala naza kosala nzamba atie makambo ebele na kati na ngai wana na kominvente na yango te na kosenga na motu oyo akosimba matango akopusa nopusani okutani na nga nde koyeba koma nzamba aza na kati ya koutilize nga bamaladi eyaka ebele bato ya baboma badépression mentale tozoyamba bato bacancer bato baza na bapoison nga moko naza victime ya poison à 4 reprises namelakisi moko te kaka losambo nzambe abikisanga naza en vie et nzambe azobikisa na bato baza na bapoisonnement nzambe azobikisa bato ya maboma nzambe azobikisa bato ya bacancer na coronavirus na niveau ya poto eza na bato ebele nasambeli mpona bango babiki na kati ya France wana bazali eza na bato ebele na bacancer babiki na France eza na bato ebele na baproblème ya bacancer ya batension ya batumeur na mitu na mboka ya États-Unis baza kobika na bapriere kaka ya telefone na pamba oyo bazosambela bato na telefone baza kobika na musika mpe na pene awa na kati église bref se bolingi ava bokele bomonake naza na bato baza internet awa eza na bandeko baza dépressionné baya dépressionné mental mais nzambe asali bango déjà grâce baza déjà na baétat bien bazwi kimia baza déjà kimia mais tozolandela ntina suka nzambe obikisa sans comprimé donc bato bazobika ezala bambasu nyonso ebengami maladie mpese ozobela omoni ke ozwi traitement ezosimba te notre Dieu c'est un médecin par excellence tanga yango na Matthieu 10 chapitre 10 verset 1er nzambe yesu azopesa azotinda mission epa bayekoli alobi bokende kotia sango malamu et alobi guérissez les malades purifiez les lépreux et chassez les mauvais esprits. Notre Dieu guérit toute maladie et toute infirmité. Alors nde mosala oyo nga naza kosala na mbengama na ngai pa nzambe yango wana nzambe apambola bino oza na pasi ezala na poto ezala wapi osouffrir ezala misala ebongaka te eza na bato bawutaka poto aluki kosala entreprise ne kuna esimbi te badoki nebimaka te ayeti awa aleki délivrance awa epa na nga azongi bapesi ye mikanda sanke napesa ye eloko nzambe aza donc Bible lobi na biso rien n'est impossible à Dieu. Notre Dieu a ça la gagnance. Donc voilà, c'est merci apôtre Joseph Thibou.